Nzambe, tika basombi ko. Eh. Eh, Mamilene, boni. Va bien? Moi, ça va aider à chasser par. Il t'avait combien? Oui, il a prix. Oh, tu n'as pas un soso. Et ça va, Mike boye. Ya Mamilene, te, ya somba ebele. Wapi? Oyo lipa. Oyo te koza ba sachet te. La biso ozala ozala négligente boye po ani. Eh Mylène pardon koboma. Kote ni masaka. Siko nyama na maboko. Tala ota makemba na ba chasse mo ezala na. Ota makemba. Eh. Zwa masaka. Kote ke eza te. Te nazwaka o. Mylène na kote ke eza te. Yo kanga kote oyo. Nanga kote omona ma Sarah te. Aseni. Eh. Adversaire. Na chaque jour. Adversaire na. Mosala totekaka kaka po so osali mpe wana tonona te osalaka mpe koteke ye koteke ye nafongoli ye nazonga aza te ochange nga echange yani yani te osi ya 3000 esimba ti simba nakende na ndako nauti cour nalembi makasi eleka bien bacour eleka bien mais nafutaki o bien te des fois bajour mosusu aleka awa po momoni nga mpe te ofandi ka kosi bokozala nini yango mile wana ezala na okire na nga chaque jour nga mpi na nga ezalaka pike nazala mpe na moto osola na ye te neti masara osola ne neti nini donc nazala na motu te nazo nake na na koko na nga na vai na biso tovai na biso toali zazo na solo koteka nde eza te oye bien te oteka nga nasombi te nasombi te nakei okopesa bato samboni alors ok tika bien yo ozala noka pembeni awa oyo papa biso te atyana azaka pembeni awa ka liboso wana nabetelo tu problème te naza na nga Namona bato balata ya Natasha nayebi te yango olingi olata bilamba cowboy nayebi te oyo baloba bina libala boye na buzoba bisengasenga bise navanda te libala oyo mpena mobali mpenza oyo mpenza azo se respecte mwasi nazolata bamini jipi boye lokwa kapuba obike ngai ate wana deya natika na nga makambo bilati na boye obike princesse na sepela na oka te soki ka toye na ndako oyo te otolata bongo ti sikoyo tolata bongo mais eza ndako libala libala nini yango ndenge mibwaka misiko na pantalon biso tolati siko nde nalati na bapantalon te bo babondo yo te eza tokobebana te na ndako akamana ye nayebi kosikasika ka boboma ngai te boboma ngai kasi so nalobaka mabe yo ya kaka koganga tika moninga aboka mitoki cancer mama na ngai Chaleur na kati kuna. Kasi libala olingaki chaleur ezala te ndeni. Nabandi buzoba te naolinga nde nabongisa arrête nini ozo retenga ngai ka bokilo no tosemeki no te late bose pa bokilo to ma bokilo baye. Babi babi mwasi. Alinganga nde nini? Arrête ça. Alinganga nde. Nini yango? Ata ndako ndako na yo. Bokilo na ye mpe aloba mwana mokolo libala te mokolo ka ya mwa geste wana ta ndenge aloba bag na 100 dollar na bag na 100 dollar na 5 na biso ya bongo tobwakamaka na bilo ya mikuse bapantalon nango explike bango porte parole Chauffeur aza ozwa tokende akomi tokei tokei nazaka allergique na relation mpe ya yo bonjour Bonjour. Bonjour. Oshini nango. Yaleka boye ko. Naza bien te. Yango azoyamba te. Nabele na bakabina ayoyamba te. Yango naye ota so aza mpo na lambi e. Nabi eh, mokwa libala namonaki yo te. Wa. Yango na balinga te. Oh. Tosala baprojet. Yo leka Pierrot te. Nango. Leka Pierrot. Mama sa ya libonda. Ah? Oza pe ya libonda. Aosekisa biso ko. Natasha, makambo oloba eza lokuta to. Aza chambre. Naobi eh. Tokenda malembe. Aida, tala. Naza na bato eh, na na bapaya. Explique biso ye aza nani. Ya mokolo nini? Kombo na ye Aida. Aza mwana quartier ya bapiro bakola piro amona ndenge akola deux fois abanda koya avant nga na yawa abanda koya bavanda piro basala Santi, na bo Peso na simondo seno olimwe. Olimwe aso basimbi yo. Respecte biso ko. Tati, tati. Tala mwana, omosi oza kizenge, omosi mutu Bacamarade na ngai ya princesse na ye biso. Mbata moko kozwa eh, na silo wana otie kwa senke kokimwa. Ekokimwa wana Osepela, osepela makambo oloba. Osepela. Namoni eza problème ya mutu yango na seki. Ata problème ya mutu. Dozo, tokende. Na tata somba nenga sana leli bete bio. Otika na ndako. D'accord, ta boutique comme ça, mais Pierrot aninga basimbi te. Oh, basimba ete aza mwa suka na bango. Ye azaki ntudi. Ah, mwa No suka na comprendre bango, te. osimbi te. Na ndako libala nono babali yo te. Bango otindeli nde moto na Mais tala maboko ezala. Omoni na chambre wana biso bavisiteur likolo ya mesa mwa mbongo mo ezala na cuisine biloko nyonso te ezala nasalaka nde osalaka Na chambre na ye. Kaka ndenge Na chambre na ozokweta n'importe qui. Ata aza ndeko ya Pierrot yango. Ah, boniko. Otika kizengi na ndako akenge na Vraiment. Tati, nakobeta yo nga, Ngane nakobeta nakobeta penza. yo. Osimba te, Pierrot alingaka na ye te, bomemisa ngambo. Aida, Aida, Balio na famille na yo. Tika, tika, Oyo kizengi na mobali na ozoba. Bino bomone boye malambaka bien. Asala mosala Loko oza bien. kizengi yango kango solo. Tala princesse Tika ye, tika ye. Cardozo, Cardozo. Biloko esengi bwa. Makambo osala osala na ndako na ngai Cardozo nkelaka Kasi ye problème. mpe azodéborde Biloko esengi na osala noni. Ata lokola wisi yo wana forme te lokola mongol. Esili Cardozo. Siko mobali na oliebi lokola kizengi. Tika ye. Tika ye bayebani. Esili, esili kasi te toyoki. Yo, tala mipende bien. Omoni ba négligent ngo. Soki mpuka. Salisa yo oyo asekisaka biso. Bato baolanda ba baopesa ofele. Bakaboli bazwi wana te. Énergie mat, baopesa ofele. Énergie mat ezalaka ya bango. Eh, mama na ngai festa énergie. Ah, nasala confusion. Festa énergie. Wana kitoko ezalaka mpe kitoko eloko yango. Moyen te. Otili kemba te mpo nalobaki na yo te. Natie yo, natie. Otili kemba te. Natie obena kota ya 2500. Nabaki Na bana o kota. 2500 mama. Eh, ya Nakoloba na 2500. 5000 talaka na bandi. Te, bongo mama. Gadisa omoni ngai nalobaka nini? Babandaka moke. Affaire soko obandi moke okomona ojo obuta ojo obuta ojo obuta te okomi na mpolo. Yango amonaka bato mosusu lelo basala bamakambo moto wana aza na frate, moto wana aza na dépôt pharmaceutique, moto wana aza na baboulangerie, moto wana aza na bavivre frais ndenge tomonaka bamama ni na bapapa de gaulle na bandali wana na mapezu Baumeli pe. Bango baumeli ti basala be moke moke te consilatere moko te lelo babuti bato Azwa mpe mwasi ya bien. azwa mpe mwasi mpo ebongi tozwa mwasi ya malamu mpe ya sens yango amoni ndenge tata de Gaulle abala mpe mama ani bandi na sambe foade na bango bavivre foye malembe malembe lelo bakóma na sambe foade bakóma mpe distributeur Bazalaka na banda. Bazala na bandali na mapezo wana soko okoti mapezo 24 okomona obe si, si. vivre foye mama ani Namona bango. Yango wana yango nayebisi yo te gadisi yo mpe banda obe malembe dikemba na yo malembe malembe 2500 okomona te oti soko bozala bato jomi okolia boni 250 000. 250 250 000. 2500 soko bozala bato jomi esali boni? 250 000. Okomona te obandi kobuta okomi te nkoko nakomi kotiaka 5000. Na mokolo. Naye naloba boye, lokola nazwi chance ya kotanga te, nakoki kokota auto école? Babengaka auto école. Mpo na motuka? Te, bato batanga te. Te, basalaka auto école te. Auto école eza mpo na moto oyo alingi ayekola motuka. Bo moto atangi te osani? Didaski. Didaski. Autodidaski. Autodidaski. Dira. Auto école mpo na bato ya voiture. Autodidacte. Autodidacte. Autodidacte mpo moto oyo otangi mingi te, kasi olingi yo mpe otanga te, kosala yango te. Yo kosala nde bakulu oyo patisa. Osali pantisa mpo na oyekola alphabet. Oyekoli oyo balobaka mena ama tokobengama, mena omo tokobenga mo. Obandi na wana na ebandeli ti ojo obutaka grâce obe ya koyekolaka wana. Kasi likambo te, nkoko na ngai, omoni ngai nalobaka na yo, pisa boro ojwa boro, pisa mayele na yo ojwa mayele. Na nini ndenge ojo osala mombongo monde okomi koseka te. Kasi natika bongo. Likambo te, merci. O fwa bayiso okengele gadisi mwana Nzambe ekende liboso, kozonga nsima te. Omoni mama na yo ebaka ta ngai na koloba na yo, omoni te na ye aza te, kasi ta nde Nzambe apamboli yo oyo opisi ngai oyo yo moto ozalaki kolukaka na 1000, kasi tala 5000 oyo na ntongo tokolamba mwa eloko mpe tolele e mokolo ekoleka te. Ye amoni mama na yo amesana kokima ndako lelo te, azalaki kokimaka. Omona akei Lufu, akei Kamfufu, akei na nini, ntango mosusu akomi na Lukapa, kasi azalaki kobatamaka bo soki topanda sala ngai nakipaka ye te. Ndenge ye atikaka yo boye, komona akei eyo mikonga e maluku e makambo adi osala moye nayeba eza te. Omoni te ngai naza kopesa yo bonya te, oteki oyo oyeli ngai 5000 te, bosana ye na moto na yo. Yeba te oza na nkoko na yo alingaka yo mingi, oza mpe na Nzambe oyo alingaka yo koleka nkoko na yo. Baoyo ya Nzambe moye bayokisama nsoni. Nzambe aza likolo. Nala te, sukola te, bwakela mwa mai na nzoto, mai ya koteya, mai ya moto te, abe mai ya lobiongo ta mai te na moto te. Soki oyoki mpasi mpasi, ojui kofo bisi konfo, oti na mai ya moto, osali mopulu oyo ajipani. Soki olingi mpo osala ti ya tisane jobe Carrefour, Carrefour eza fait de laurier. Pierrot, nga aza na ebanu. Okozanga te. Nakosotana so fete. Eza fete. Mais tu es, tu es, tu es, tu es, tu es ma petite sœur. Nga petite sœur. Nga nyonso toza tata mo mama moko. Aïda, nazotumbola yo ntango toyaki bana. Moni ntango naye mono mokie, nazotumbola bongo mpo kaka kokanisa yango te na motu naoke nga ozalaka mwasi na ngai. Oza mobali na ngai. Yama na mama na ntango nakoloyisa wawa. Aïda, oza mwasi na ngai. Nandoloba bongo nde nyonso yango ndenge wana bomwana ozoloba kaka question. Nakoli na kozala avocat, nakoli na kozala médecin. Mwana ngai, mama Honorine, ma José, mwasi na ngai, ezalaka ndenge wana. C'est bon, c'est bon, ça va, ça va. Après. Ya mobali na nga, Pierrot, omoni yo. Oya mobali na ngai. Pierrot. Ok, c'est bon. Oya mobali na nga. Après. Yo wana na ye nalombaki. Ozali? Nalombaki. Olambaki? Nalambelaki o likaku. Nalukaka bouillon. Likako bouillon? Nasala bouillon mpenza, natie matungulu, nzembi, aiseli, pipi ya kokabuka, pipi ya poussière, kiki ya vert. Labila ye ana ye so ya odia. Naye nakuti Natasha na bakamalini afinga bakamali na bango, bafinga babi naza ndoki, eloni na ye osala awa. Mama babi otika mwana aza awa, botolo Pierrot opwani osala makambo ya bongo, bamiso bakowenga bigaka mi Pierrot aza mobali na ngai. Na nsima na ngai Natasha bacamarade bayawa. Bayaki, bayaki basa miso mike, miso minene, moko alata chiffre moko eza kwa nini, chocolat, eza kwa chocolat. Chocolat. Aza mipenge désordre, Pierrot afinga. Non, mais calme-toi, calme-toi. Ah, j'ai compris, c'est qu'il faut pas pleurer. J'ai compris, faut pleurer. Te, j'ai compris, azalaki te na babaka mata Natasha ba. Nabi na comprendre yango, non, na sosoli. Te, kososola mpe alaki te, Pierrot. Natasha! Natasha. Natasha, chérie! Viens s'il te plaît. Pardon. Natasha olati bien apero ya ba osomela nga. Non, non, euh, non, alati bien lozongi nyonso na makambo wana be osendeni. Kasi nalela bandako mpe nazongi kolela te. J'étais ici, euh, Aïda avandisi nga pour me parler. Ayebisi nga que ayaki awa, nga nazalaki te. Et esali que ozalaki na ba camarades na yo, n'est-ce pas? Ben, moi je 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 veux pas dire que eza mpe mabe, non. Ce sont tes amis, hein. Bakoya balingi. Mais euh, oyebi na nabetela yo avec relation ya nga na Aïda. Tu vois, c'est une sœur que j'aime beaucoup, nalingaka toujours azala bien. En fait, baye bafingi ye, faire de, hein, eki bon, Eh, bafinga ya nga. bafingi ye et puis ba Eh. osimbe na Mais nzoto écoute, tout chérie, ça. je t'arrête tout de suite, hein, s'il te plaît, je t'arrête tout de suite. Et bien que nga okiki jamais, jamais, en aucun jour, na accepté bafinga Aïda na miso na nga. Bakamar na nga bayaki, Aïda koti. Na présenté bango Aïda par curiosité parce que nga pe première fois présenter nga Aïda, oyebi réaction na nga nde ezalaki tobomba te tomashe bango te. C'est normal batuna nga bayeba fin fond ya makambo. So eza ndenge nini na expliquer mais il y a eu ba échange de paroles, rien de grave, on a calme kesili. Pourquoi en faire un problème? Il y a eu rien de grave. Eloko bazalaki te Pierrot. Non, na sens que eloko mabe makasi ezalaki te. C'était juste peut-être Eloko makasi mpe elekaki te. Ekasi. Bakamada ya Natasha nde bavandaki ya bafingi nga. Pierrot ba Non, deux fois, tu dois savoir gérer la Maman, c'est situation. bon. Eh. Jusque-là, Oui. Naza tolérante, j'ai- Natuni, j'ai j'ai compris la chérie. Natuni, situation, je vais accepter comme ça parce que t'es mon homme, je t'aime. Et ça, ma makambo na bino bobanda avant ngai. C'est une ma- sœur, ma makambo, famille. nini ntango ba Mais makambo? non, quand je dis makambo, je vais pas préciser ma, ma famille, disons ça comme ça. Mais alors, bon, si comprends les autres, nous ridicule. Apparemment, moi, je n'ai pas d'importance ici. Ah, Poser la Pierrot. question. Est-ce que moi je dis que eza bongo? Toi, tu penses que nga pas encore accepter ba J'ai ridiculiser? compris, chérie. On a une question parce que nous tous les bien. Aza lokola petite sœur na yo. Non, Eh, naza mbanda na yo mpo notalanga bo Natasha. Yo na bi comprenant na ka bongo yo mutu kaka petite sœur mais Aïe, ozolela po ani, tika ozolela Naza po ani. mbanda na yo. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Elle nous aide, hein. Elle nous salue vite. Eh, eh, oza mbanda. Tika olela kasi. Eh. Po Natasha apengaka kanisa ne po ani. Wambanda na ye. Oza mbanda. Naza mbanda na yo mwasa Eh. Naza Tika mbanda kasi kolela. biso. Ah, Eh. c'est ah. Nabolani. Leto lia asani asani chérie. Sambisa Naza mai. lituma eh. Asani. Na lituma. Eh, na lituma. Lituma na twa yo Au moins, matuma. na bino na mbele mde ezalaki kitoko. Eh. Elle a trop bien préparé. Merci. Bien que Aïda nde kota mosala ça va. Eh. Mais Aïda, osunga mpona bilamba mo eza na. Ya Pierrot. Yanga. Ata yo mpe na osukana. Ah. Ombanda na nga ti. Oza mbanda na nga. Eh. Eh, non, c'est yo mosala. O repassé pe, hein? Eh, bonke. Azuba maman. Pierrot, bilamba salite ezala. Obangisinga te mine. Nobangisa ndeni ozala te eh? Yo mamona apekisa oyoka te boni yo yo oteki e Eza yango te. yo ozaka mama kala mama kala bandima teki batekaka yo ozokaka otekaka te tekaka te Mama oyo akongo. mama bakongo e mutu oyebi yango ndeni Kaka boye vente eza yango te. Nga na kuna kanga. lobi na ye oluka yo tobeta masolo tosolola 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 Osomba te. ona osomba te Kotielanga bambongo. naye osomba te mena akamelo mbongo beta masolo Solo nini na obeta mine. bon po tozala bref Gladys omoni naza ndeko na yo mais na observako vraiment trop. Des fois ntango nayaka awa nakuta kozala mawa mawa, ozalaka trop pensive, oraisonna trop, donc oreflectaka image moko boye ya motu aza na problème. Nga nalingai lelo tosolola. Soki oza na problème moko ederangeaka yo, oyo esalaka ke ozala toujours mawa mawa, nalingi okabola yango. Ah, Mylène. Nakasi kutoye kosima biloko nzoka oye vraiment po okabola mpasi na ngai. Nga vraiment nakana te ke un jour nakoteka ata babiloko. Nakola na nga na famille moko ya bien te. Bon, nga vandaka na koko na nga, vandaka na ye, yo eza mwa mpasi. Nde lokwa ye esi akoli, moyen alukaluka eza te. Nde mona nga natya mesa awa, nateka awa, nakoteka yango mpe malunga te, kofuta ndako, kwalia, talaka asi akoli. Futa ndako na mbongo ya bitabe? Eh, ka bitabe. Taka na bitabe. En tout cas, Gladys, premièrement, histoire on esalinga mpasi. Nayoki vraiment mawa makasi. Toza bato. Nakokoka vraiment koaider à 100% te, mosu bofuta ndako, bolia, nakoka te. Mais naza na proposition moko. Eh, kindumba te. Eh. Ah, oke bompwani. Eh, pardon, tomona na bilongi mitema te. Nzambe alimbisa wana makanisi na mabe wana. Eza yango kindumba te. Eza kaka ke komona okosexpose libanda bokoteka esala nga vraiment bien te. Oza mwana lokola ngai. Donc proposition na ngai ezali ke soki okolinga po epai na biso, papa na biso ondima na ye, ya na ngai mpe okondima, bondima na bango. Soki olinga oyo osala yango epai na biso. Epai bino na ndako na bino. Mosala ezala nango ebele te, biso dama biso tosuka biso na maboko te, ekenda nango précis. Mosala ezala kaka kopangusa ndako, kolamba, esili. Eh, mosu mbongo papa ando futa yo eleka ata mbongo oteka bitalo. Nayebi te soki eza yango mpe mabe te, omoni ape chaque jour toteka te, bajour mosusu mwa toteki, bajour mosusu oteki te, neti boye ebebaka mpe so elembi boye omona operdre. Donc mpo nasola kasi na koko na biso, mpo navandaka na koko na biso, mpo nasola na ye nfc ke non, ami na nga moko ayebisi nga boye boye boye, soki andimi nde na oya mpo nazalaka na ye na ndozonga ou bien kolala. Bon, wana toyeba yango, mais na préféré lokola koko da koli ozongaka na kolala eza bien. Ok, akoli nde makasi te, nasola na ye kaka so mosala eza yango makasi na ndola na nga ou bien na ndosala na travailler lundi ti samedi nazongi. Te, mosala eza na makasi, yaka kolamba, kopangisa ndako. Problème te, ya na osala kaka. Merci beaucoup vraiment. Problème te, tokoma la famille. Vraiment merci. Seki natila nango lelo ofele. Eh, ofele nini nango longo yo moto oteki tatiamasaka teka chasse pardon. Tosenga basashi ka chaque jour. Naoteka te mpona osala. Gladys yo pardon. Tielaka ngai akende na ngai. Réponse lobi. Lobi so epesanga réponse ya koko. Oumela su te. Naosola na ye. Mwasi nde azala bukabu. Po osomelaki nguba te. Osomaki nguba te. Oloba jour wana asombaka nguba te. Ye ya ye. Mama, nguba te mpona bagrèce. Nini? Koko. Nzambe monene oyebi. Kani natekateka na nga wana na biloko nani nakendakenda na boye. Fima boye aya kosombela nga biloko tout ça. Jour mosusu abandi kotuna nga mona ozala mama boye tout ça. Yebi kaka bacongolais nde bazalaka ntina meki oyebisa ye bon ngai famille toza biso famille malonga te et tout. Ayebisi nga alobi na nga epai na bango bazalaki na bonne mais bonne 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 eza bonne bonne boy koko wana boy boy eh, boy so boy wana bando azali na boy na bango akimi mpo ayibaki nde soki alobi ya nde alobi na nga nde nasalasala bongo nde biloko ebungabunga nga soki nakoki kosala epa bango nakoma kosala boy epa na koma mwana mosala mboyi na ndako ya bato. Koko natali mpe na papa ndenge bambongo nazwaka wana esimba te, mais mo neti na bandako boye kozala na mwa boye bapesi nga mbongo moni Tokofuta mpe ndako, tosombi mpe neti bakisi na yo nde esila bongo tosombi. Mais so oboyi nino okenda nga te eh? Mosala na nga te. Koboya to kolinga ndenge omoni ndenge yo moko olobi te otali par rapport mm. Gladys ekami ngai napesaka bato toli na mokili oyo soki omoni likambo oyo odi osala eza mpo na bolamu na yo sala français alobaka soki omoni eza esembre yo bon odi osembre yo bon Sala yango mpo biso toyekolaka, kasi lokota yango biso mongo ntango mosusu prononce nde ezalaka ndenge mosusu, kasi biso toyekolaka. Koko na ngai, ngai nalingaka misala ya kosala mpenza epai na bato te. Nalingaka moto akreye mpoa na ye ndenge yo osala oyo na yo wana ojo otekaka mwa biloko na yo bojo oteyaka mwa kati tojo oliaka mpe tojo obika wana hmm, kasi balobaka te ya palesomi te ya keleso te eza leso te eza yango eza yo eza ngai eza moto wana oyo elingi asala mosala mosala mpamba eza te mosala nyonso eza mosala Moto oyo bajofutaka ye 50 dolari soki oza mayele na yo okomona lobi babengi yo moto ya nkisi. Kasi kosala na ndako ya bato eza mabe te kasi etasio na yango. Nayebi ngai ngonga moko mpe mpasi elekolaka ngai ntango ozalaki moke nasalaka na fondation la grâce epai ya mama Titi Zola. Eza ti lelo namoni elamba moko boye nde olata eh, omonaka moko mosusu ayaka kotikela biso ah, baloso awa oyo ya pembe ya molai wana koma eza mama titi zola mama titi zola mama grace mwana eh. mwasi ande koma grace oyo bayaka awa ah, mama grace ah. mwasi ya colonel mm. ayaka kotikela biso biloko awa kasi te lelo yango omonaka mama titi naza na eloko te aye kotikela biso mpo nasalaka malamu ye mpe aza mama boboto na ndako ya moto na omoni mama titi solo atelemisi bafati na ye ndenge aza wana oyo bafifi boyili minusi bamama kati mpongompongo koviye eloko ya moto te eloko ya moto moye ekoma ya yo eza te yo nde luka na motoki na yo okozwa na ndako ya moto bapisi yo eloko olobi mesi soki balobi gadise yo alambaka suka be na kolamba Moto atomi yo lotomo mpo lotomo etinda baboyaka te. Ok, koloba te te ah, ngai mpenza naza mpo na kolamba moto apesa ngai bodi na ye na ye mpo nasukola moto atinda ngai na kwe nasomba limpa te. Humilité pesa digwa ya kitisa buka mapeka mpo ojo oluka ozala na yango te. Omoni na bana na ye balati oyo oza na yango yango na soki bapesi yo ojui soki bapesi yo te mojwa na yo eza te suka nsanza nde apesa yo salaire kobombela ye ti mwa mbongo oyo eza mpo nakipaka nkoko na ngai na ngai moko mpe apesi yo koluka te totalaka mobali na ye na miso ya mabe oja mona ah. oza mona mosala otuki obe na ntundulu na okutani na patron na coin tata bonjour mm. bangaka mobali ya moto mm. yeba kotosa bato na bana wana bazala mike oyo bazala na ndako tosa bango na di na yo oyo abengaki yo wana akomi mpe patron na yo mpo mona patron aza patron L'homme qui contrôle Turquie. Longwa. Yahweh Mabanza garçon noir. Elamba na elamba. Otina ya moso bilamba. Est-ce que nalata bilamba yango? Eh, tinda. 70 kilos. Mukie boye. Eh, merci quand même. Osolo Tracy Belchik avant ta ligne. Eh, ye mpe oteka bilamba ebele en ligne. Merci na rappelé yo. Yaka, yaka, yaka. Nini? Nabeti yo. Oliani. Eza ba problème na ngai. Ah, wana ba stress. Eza stress frère. Na nini? Nde eza oyebi ke naza mwasi ya mibale ya Pierrot. Eh! Oza na mobali? Naza mba Pierrot. Pierrot aza bolingo na ngai mota tozali ba mike eh. Nde ezalaka oyo ba mwasi na ngai so na obala na obala. Ti mpe ntango tokoli boye aza mobali na ngai. Ah, bosala mpe nde bozali osala mpe na manzanza na bomwana. Eh, sikoyo ntango tokoli aza mobali na ngai. Nde sikoyo ezala mpo nalamba makasi ya mayonnaise. Yo ndongo oza boyido ya mama. Nalamba. Eh, eh babenga yango alambalamba. Alambalamba, fille alambalamba. Eh, sikoyo Pierrot avanda liboso. Moi nyonso naleka nauta boye. Eh. Nauta pa Pierrot. Outa pa mbala yango. Eh, po mama bisi mondele esenga bi Aida. Mobali faut saisir. Faut saisir mobali. Ngabi ah mama bisi mondele nosaka o bino mikolo bolobi. Siko Pierrot aboyi yo. Pierrot aboyi nga te. Ngai akende lelo kuna faye nanike bilamba nabongisa ndako. Nakomi kuna boye aza mwasi ya liboso Natasha. Oh. Eh, mwasi ya liboso Natasha vanda epai na ye. Ntango nakomi kuna Natasha bazali na bakamani na ye bavanda na salon. Eh. Eh. Afingi nga kizengi. Aza na raison. Hein? Mais c'est la raison. Yo oluka mwasi, oza mwasi ya makangu, oluka mwasi mobali ya bato na ndako na ye. Normalement soki nga mwa mwasi. Natasha ayebi ngai. Ayebi. Natasha ayebi nga ke nga aza mwasi ya Pierrot ya mibale ye aza liboso. Aza na raison fa fingo kizengi. Comment oka boye oza normal te? Okosola bana bato bilamba ata yo. Ngai naza kizengi te nasisa pama moto omoni ye nde ekwa na kovo na oza na kizengi. Eh, yango baboye ba mobali nyama oloba na nga nini yo wape kitoko te ndenge okala mpo na sentiment Kitoko eza bazaka basi na nga te mabele. Kitoko eza mabele. Yebisaka basi combien baza kitoko basuka wapi? Baza bandako mabala kaka bilongo mabe nde bavandi na mabala ti. Babiso bilongo esika nde tovanda na mabala. Yi libala nini okota pa mobali Pierrot abala nga. wapi na zemi Pierrot esenga. yokota pe zema mobali pe ofandi na zema mobali bakoma pe na Kasi bala meka ensemble nga ti. Meka. Oka moto, oka pelelelele. Etali biso te. Longwa. Saka na ngai. Na Aïda, stressé. Aïda, je t'aime. Mayonnaise oza ozasola ngai moko eh. Na makambo esangisaka motu pasi. Ah, tika ngai, tika ngai. Ah, tika ngai, tika. Ah, Aïda. tika ngai te. Odamoi makasi kokanga ngai Aïda. Ozala mpoli boye poani na. Osia. Maka makasi lokola babazarde poani. Mpona oza makasi lokola babazarde Babazarde. ya lembo oza makasi mpona Bana lemba babazarde. Yeba bango te, ba babazarde. Baba bazar. Lemba babazar. Ka Olinga ndeti nga. mpe mwana lemba bazar. Kotanga komona kata mona kitambo bazar. Sia, nga aza mwana Paris Bondal, précisément Bondal. Moi Bondal. Alors ko baboyi na okeno wapi? Ah faux chéri na okeno wapi? Yo, osaka na nga. Ba frère lokola bakintwadi boye nini? Mane, nakobeta wana moyo. Mbunda, trou, bapika kol. Bapika kol, bapika trou. Nakobeta lokola Trou. bapika kol, sikoyo obeta linda taka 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 taka. Saka na ngai. Azanga basi na finga. Mpona ye biso na biso baproblème nango ozolinga ominimize nga. Oza nani? Eh? Naza mutu naza mpasi mobali na ngai asali nga mbanda mbanda yango sikoyo nga neseke ngai aza mbanda ne alingi osanti nga te na oyebisa. Nazosala nga panda pa Natasha. Wasani. Baza mosusu. Gladys est là, hein, copine. Donc. Gladys, oyiba te bamoyibi Oh. natuna te Oyo bato eza mwa malamu na sinon présente oyo tozoko poser. Yo ozalaka ba question ebele ebele. Elle est là Oh. Gladys Ah, ça va Oui, ça va. Gladys amuta espoir Mais, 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 aza, oza mwana moke hein Papa, asala mosala bien. Yo fanda nde ndako Mais Oh, pourquoi- olingi osala mosala. Pourquoi olingi osala mosala à ton âge otanga te Te, naotanga te. Pourquoi Moto afutelanga aza te. ozalaka bongo moto afutelanga aza te Hein yango olingi ozala domestique tu sais bien préparé Oui, monsieur. oza baparent te Euh, naza koko na biso. ovanda epa koko na bino e bapapa no na mama no baza papa mama bakufa Ah, ça c'est clair donc oye déjà na tablier Tablier, na yo, oloba, donc, moto espoir, c'est ete que oye déjà que donc oyebi ke obandi Eh. mosala c'est ça oza mpe na chance na soleil na na soleil na mama ya bino andimi aza d'accord ok hein tu es chez toi mais ngai na oconseille yo asola na mama ngai na oconseille yo hein naza prêt ya koyede yo ok so ozwi temps ya kotanga classe yebisa nga Ok, nakofutela minerval. Merci papa. Osuka na classe nini? Natangi te. C'est pas vrai. Boyo okutani ne wapi? Papa asalaka mosala bien, nayebi ye, atekaka tekaka tekaka kaka Nde wana libanda. oyebi ye bien, atekateka na boye. Atekaka, aza fille moko bien, aza Oyebeta orpheline de dame. père et de Bien, mère, aza mama. osola na mama hein? Oyebeta dame. Ok. Mama, mama azolala. Moto obola Bien, miso. Gladys. Papa. Mama azola apemi moke, hein? Ok, soki alamuki bosola nde masaleur Obala. nyonso tu. Namoni eza na liasi, soki liasi elongo. Comme nakabelaki yo bage. Eza bag milem takabeli. Ozala bakable mpo kosimba kuro oyo okanga mapamba na kuro kolongola ngo te. Allez, prends. Merci. Ok. Bon, Longola babiloko copine, on na peut ngo. partir longola, alors. songa bana mosala. Tokende. Banda tobomba te, ngai atika babiloko na kabo, bambongo na kabo, soki ebungi seke ya yo amoyibi ezalaka te, otya kwini. Oh, papa te popi yo luka ozala bopo ya nini nango? Ok, ok, c'est bon. Hein? Ouais. Sois sage. Tala. Allez, on part. Okepaselenga. Kaka sikoyo na Kaka bandi. lelo bandi bandi. Oh. Nino oza sire ozali eza. Ovanda nde popi ezala matumboli kaka bongo, ndako da babongisi na bango, nayebi te sosa ta ya popi na bangisi ndako, abongisi bamesa te. Nakota cuisine nayeba. Te, bangisi na bamesa awa. Nayoki, nazoyoka na makambo oloba mama. Ce n'est pas ke mosu okanisa makambo oloba na oyoka te, nazoyoka. Ozoyoka depuis oya libala oyo, baliboso na lobelo mama bateni oyo. Mama, eskiza mabe na nga na Balataka ndako bona na pokwa ngai. soki mobali aye, soki oyoki kame moto abeti porte, ozwi liputa obakisi te, Natasha. Mobali na nga aza jeune, nga na jeune bongo Nga esala. na boyi te, mobali aza jeune, mais soki oyoki mopaya ye, okotikala kotika bakwisi libanda boye te, boso babokilo na yo. Mama, bango mo bayebi ke mwana na bango alingaka nga. Te, bango bayebi eloko te, moto ayebi eza mobali na yo oyo olalaka ne mbeto moko, Natasha. Bato mosusu bakomona. Natasha. Bango me basimbi te mama, bamoni na Natasha, ti kopeselanga monoko, kofinuka monoko wana koaseke loko okomi na ndako ya libala awa, ndenge na kobanga yo, keba. Et puis napekisa yo makambo ya bacamarade, nayebisaki yo okomi mwasi ya libala, Natasha, tika vie ya bacamarade ebele. Mwasi ya libala atambolaka na basi oyo babala, eponi yo ezoyoka te. Mama, bacamarade na nga tozalaki na bango, oui, nga nabali avant bango, yango ifo naboya bango mpo bango mpe baobalaka, naboyi bango lelo mpo babali te. Ere Nalobi baobalaka, nga nalobi te ke tozongani. oboya bango, nga nalobi te ke oboya bango, yebisa bango ke mobali na nga alingi te. Oyebi mobali akozala ye akuti bango bo akoloba na yo te ke miso pa mobali azotala yo moko, fo komake mobali na nga azolinga te. Baoya opesa okini conseil nini? Bakoya apia biso biloko ya kolia, pia biso tomela, to mobali no aye ale semeki, epia biso transport, et puis bakoyelo bateni moko eza ya bien te liboso ya mobali na yo, yebi obatela mobali te. Par hasard kaka so balekani kote na nga, bakoteli nga, bapesi nga mbongo. Babotolo mobali nde mokolo oyebake mama ya biso azalaki na raison, bana opesanga conseil ya Mama, solo. Piero babotolanga Piero. Mais ntango nyonso otika bacamarade balata bateni ya mike bazoya nango awa, Piero aza jeune, Piero asisi olula te, hein, ntiango na motu na yo, hein. Nayebisi yo mpo nayebi baninga notambola bango, nayebi bango lelo te, nayebi ndenge botambolelaka. Oyika po tolobela makambo bacamarade. Nde yango nayeli kosimbanga te, kosimbanga te. Mama. Nayebi so yango nayeli tika obarenga. Mama, nayoki Olemisanga kasi nzoto te, ta bajo ozalaka nango. Mama, Nayebisaki osombelanga elamba, nazokende fete ya camarade na ngai. Nasombelaki yo saki moko boye. Saki te, nabe kosombelanga mpe na super Kasi- te, soki ngana olata Problème super eza te. mama, c'est pas bon, eza te na opesa moyo mosomba na boya nanga opona na ndenge na ngai, ozala boye oponeli nga dessin opwani. Mobali na bino mpona provision ba Piero bokilo na ngai nalinga batela Piero, omoni mobali ya kitoko bakoti na famille na biso, fo batela, oyoki? Ma Piero mbala vie na ngai, mo Piero. Aosepela biloko ezolamba. Aolia makasi, osepela makasi. Kani olekisaka mungwa wana? Te, eh, mama, nakoma olamba bien. Eh, mama, biloko nyonso to bayekola. Ebela mungwa yo otiaka wana. Alia yango, alinga yango ka bongo. Po alingi yo te, fo alinga yango ka bomi, fo dozaka mwa mungwa. Bato bakoma boya mungwa mpona bamaladi eza ebele, ezaka batension te. Koseka nga senzela mosema. Hey. Eh? Oh? Mama, mama azo se reposer nde ye. Nga. Donc mwana mosala oyo bayebisi nga ke bazwi eza yo? Oui. Omoni yo kobengaka mama te. Oyebi ke nasi naboma yo. Banda ozali na libumu na nga. Nabomaka yo ntango obotamaki mpe oza kokufa. Bayebi nabota te nakufela mwana. Ok? Lokola basi bazwi yo naa na choix te. Me nga na yo toyebani te. Ok? Kotala nga te, koloba ya motema te. Komeka kutu te. O ma omona pokufa deja bazwaka mpe moto ifo bayebisa moto ti etat dame ya yo nga nde nayebi yango ok oza mwana mosala otika mwana mosala okufa mwana mosala naza patron na yo.